Na yunguli bango déjà ba kitisi déjà ba salité. C'est ça qui yunguli. Rika kokibi. Wow. Wongolo. Chekele. C'est beaucoup koka. Kudu. Papa Maswaku. Via Queen Mada. Patricia Saka. Papa Maswaku la fille c'est congolais. Choucha papa. Choucha mama. Yeah. Bomba alliance de plique Papi Kader. Mwana mwa. Moi petit yo. Subanami. Mwana mwa. Moi petit yo. Subanami. Edwige Lomia. Bana di secteur benu telema. Atato ya kanayo. Atato mela kanayo. Lilo magamu change. Daphne Laetitia. Sanga Palasi Navwandi 2017 Moto ya Kepela Alex Mboma DJ Pati DJ MC Jordi Allez Bazana Ilokute Mayonnaise Chituka Igor Balubote Plishi Mbongo Oleza la douche ya poto aya kubima la douche ya kisasa. Alors bandoki nyonso ya quartier bafungula matoi buyokanga bien. Oyo nyonso aza kulandi na famille na ngai tokosuka mabe. Batu ya quartier bufungula matoi buyokanga bien. Munu muke mukongo mukeva mulube benu pingila mwana na ngai okula bibi na douche bukumona ya kula kale quartier. Koma mutu azala kina shari bebe aza kusokula na douche mara moka ya kubimana kikoso. Alors naza kulu baboye oyo nyonso aza na quartier azali ndoki afungula matoi neye nakutu nasalaka na ngai bajete ngai bana na ngai nakomisa bango propriété privé na ngai soki nalingi nalia na ntongo nalie na midi nalie mpo nazwa na ngai mikanda na komi nde bayebi na bango ke nazalaka na ngai ndoki misala na ngai nasina ebisala ngai bato bandakala nasenga bosomela motu mai mobimba opesa nam osi omene onapesa yo sombaki mai yango yo sombaki te yo kusopelelo onopesa toke mablaka papulu yo sosombela okopesaka otyaka motu eloko na otenga onakabi olimba nanga na sombi 500 fa na tikeli yo ozomonango baje oza mpe osome motu momima opese bululu naki bezo mai ya 500 francs ya 50 francs kuta ya 500 francs baje na bien abe evante amba yoka bakate soki ozala na volonté nango te nga eza te yo opera so eilobi osali memso wana pike na pelo agene pululu yo sombi agene no moboyi nga na mela omoni amosala na ndako na biso ona kasi bayolu yo moto mesenga ke nazwi bilo atata mwana na ngai azalaka na poto akotaki na sali de basa kusokula mbala moko abimi na kikoso na dusi na bango mpona komisa ngo grenade natekaka boye tia na bwakeli ye ndenge yali wana kei alors baze wana bosango bino na ye nani wana oyo avandi kuna bino mibale baze na bino na bana na ngai te mpona bombaka bana na ngai lokola sozo kobatela bana na ye toyenge wana biseka naza oyiba te uza otianga na vision kere nini eza oleka oyo naza omona uza osala lokola triangle kebo isungi boye eye boye yo kozongisanga na gene te soki te so natali na information nde babi nini résultat agene na nzoto ya bagene nde ezosala nyonso nde azosala ti jeune moko ameli yango to te aza suka ningani ekwayi pourquoi pas nazonga eloko nanga pire nini omona te te jika ndenge naza boye naza kuluba na moto te makambo oyo eleki naza kuluba na quartier donc ntango naza kuluba quartier
quartier bato bazali ebele ya quartier sikoyo oyo nyonso akumona ke swiye yende moto aza kusala bongo moni ngai naza zuba te kaka quartier ozoloba na quartier ngo quartier latin ou koma maswa koza mokongo koma yo mokongo oza zenga luketu ozopermettre oswana na ngonga ngo yango oyo bidelwe uzala zenga luketu uzala ngonga ngo yango oyo ngonga nde koki na lubela bato oyo nyonso baza kosala mabele ya quartier olobi eswinga te mpona nini si ozoloba ngai nafandi wana eswinga te mpona nini lokola ye eza mongala ngonga ngo yango oyo alingatiye ngonga ngo yango oyo azodasi ya koswana na yo maswako azoloba papa ata yo moko ngonga ngo yango oyo oka biloko ya vi aya soki toyebisaki yo moko mona biso kaka mabe bo baninga bayaka ata na wa canadienne ya 500 Faites-la tu vas la parachuter soi-même. Et soi-même. Parachuter soi-même. À Paris. Yo. Parachuter soi-même. Tika. Oh, yonde. Tika ta mambo sala tika. Tika de tika. Veye ki bango. Na mère. mais yo Na opi. Vetanga li malheureux. ça décor Teta, na bien. Sama ta poto nyonso baya andesi yo. Na fena na isasa. D'accord. Ya tika okeo ele lote sala décor. Esunga yo. Longola oyo simba oyo. Tika kwa lobi. Tika. Ma présidente, yo koni muto a manqué 16 jours. Maman, imoseka mongala ngonga ngo yango oyo apermettre komanke yo moto azobebisa ye muyaka pape te yo mokendi la patos alobi nanga tali nde bozaka na quartier maswaki oza camarade nanga te si ozoloba benga na lobi pourkui kaka moseka loba yo na Sasa bimi na kikoso. Nani asali katoza na fena ndoto yo adimia na kisasa nani asali tala sala bungute Fide lwe yo mtu sali ke mwana nanga songa na kisasa na kikoso nini obango ya bimi dema mozo ba bile solo mona bimi kikoso azale kina poto azale kina sali de be bale boko asutuka boya sali kikoso donc mwana pena bimi na kikoso abimi na kikoso po abimi kaka na sweme efiliki ye mutubo yedo mama naza kuyebate azala na kaleson falika koloba naza na droit quand même j'ai le droit naza na droit quand même bino kusala culture faut mwana ba makamusha na territoire la moto tena na yali na kota na territoire la moto te oui na kota na territoire yo mbala suke ukisa mbala suka mbala suka ukisa mbala ndokele bino na quartier chez yebane mbala suka mwana motie maswaka uti poto boyanele kikosi na kisasa ate yo mo atina mwana na poto na pasi nateka ndambo lipango bongo yo tinda mwasi no wapi nani mwasi naye nani watinda ina fulu nani nga mwasi fulu sel pepe etanke sel pepe papa sei atala muni kindoke abu minzila
Ampita da utambula pieni. Makolo mtakala. Yoko shali. Ok, no dubayeche pepe mwasi na beli boma. Meli boma shoto mutabeli boma bakutirejea. Yope isiri. Isiri. Esiri watu. Atita mwana pato abibna kikosu na kanti na sawa munga. Nam sawa matu. Jambe lingisha yo, Tukukani. Shaya makashi buya makolo lisusu benda fami, toujours ensemble. Tu fais la bonne La sala. Vendredi, samedi, dimanche. La soirée à vendredi à yo ça. Yo muto oyeba nani moi mon côté. Et ça va amener ah. Si on a pas si quoi de l'autre puis na na posa mon coquette. Na ma série ndo mon amako. Parce que ngana kanse coquette pour la ngaza moi si mabe. Nani bina kufuta. On fait foutre. On futa. Et c'est quoi le parce qu'on y rose à table. Ça fait d'ailleurs mon repère. Dans le masque. Faites attention. Papa. Yo, Kachafou, faites attention. Kachafou, ou bien biso kasi to ba ningi ni ofutango bon Botuna ya lo balebino nyongo se le kone ya lo bité ngapina ko libate faut foutre nyongo papa vide mais non pour tout ça les arrêter on va vite pour point on peut perdre fina yo on peut perdre papa you can see me the sala boy pam on peut perdre fina tuna ali for the money tuna ali for the money muta pesa na helicopter bomela ka for the money c'est moi soko foutre nyongo te na hotelma wa obiki pona bingina na soko nyongo oza kamba abiki pona bingina ukibiki ke saka magade mo soko kamba soni
Pourquoi tu es mon camarade? Mais moi, Talifi n'a pas kendele. Nana mona na princesse ndenge Léopold na zangi mbongo. Akoma komo saka na komi na bato bana mbongo négliger nga na binom no masa mala ya koketi. Ozui. Hein? Ozui. Nani? Yo. Nga. Bon mais ati. Mais on a la socialisation que vie est compliqué. Yo mona moza physique mais monsieur côté spirituel. Yo ande ko na mbali. Parce que yo mona oza. Hein? Donc ma oza mbali mata, mbali mata. Tellement na ndema bata tellement. Tema ma tout doit mani ma bata tema. Tema ma bo, lomba tema. Tema bien tende au téléma. Tema ma tout doit. Yale. À côté mani. Mais bon mais Utandimi yo. Na joye. Papa. Yo. Papa, c'est super on a yo, ngapela refuta. Ngapela soza on a yo, ngapela refuta. Pose pas imbécile. Yo za mutuno za kusala bien te. Imbécile. Nabi wa sofa tinga lo futa ndio soza combien? Futa niongo na malembe tia bana mala à l'aise. Futa niongo na ngande to yokana. To sala boy. Oza mukolo. Nani? Ayone mona muke. Sila na dubana. OK. Ndenge tuza boy, moni te ki yom tuza ko alerter bato. Hein? Omoni yango nini? Njeta minu. Ba déficit nyo. Osaka nyo. C'est ça la sens. Il déficit était yom, ta déficit. Ngazo comprendre. Nyongo abonde se bo botu na ezani. Ezani. Sosa mubade te. Mbona bango nyongo. Hein? Nyongo ezani. Sosa pena mubali. Sosa pena mubali. Obote mwana ya mubali oyo. Lubala bango nyongo. Nyongo yo tozo. Nyongo ezani ba. Bonto sanga bana. Ngana maswaku toza ba camarade. To yebile to tambura. Papa to yebi. Azwi nyongo nanga ali tala maswaku ko sala ba fate fo. Papa. Bokanga. Na ko pamba bokanga. Papa. Na bete. Soza ki mo mobali ko pa ido ki mobali. Est-ce que la fille est Eza so ça. Oza so eba idio. Ko ibi mo mwana. O kama shan ko pala yemba ba ibi nga mo mwana. Donc fi ona princesse aye. Bon mwana na mwana ndeni ba pasteur bisana me kukuta na ite. Donc ngata unkale sala ke na sanga sanga toto na mwana mwasi. Ala yiba ngai. Tane na mo teka ko. Na mo teka ba teto na mo ko sa ba ko. Ba na nyoso sala ona kitati na mambo. Aiba ki mbali nyoso. Ya bio. Ngape na zana nga deja na kanga boye pa pululu. Siko atozolo babo ezosa nga motema pasi te. Bo mwa so bande ko vivre na ya koma na eda na Luanda. Bo wanga na kia wanga na ko beka. Zaka na olinga nde yo loba. Ko kande obimisa te. Bo me atenga sko na poso ni na mona ko kesko to bonisa. Akena Ngola. Akena ngola deja. Kala wana atina umba mbongo. Atina yo senga. Atina. Tala ko keto atina polisi. Sala mo ko na senga no ko ket pardon lo. Parce que na mona mo sa fina ngane yem to za ki bien même si fina di ko la mona fia. Ngama ude sala nga passe. Esa nga passe to ma bi sama amna na mona Pierrot pena ka Pierrot. Ta fina mande ko ta fina ande ko ta fina ande tikango. Pesa mbongo batinde ndio. Pesa mbongo na benga mi ndaka mninga na. Nasa ya na fosi mo binuma babuso ba ne komole. Babuso ba ne komole. Oliko mitya na place ya kiyaya te. Pona nini? Yonga na za oke obengi edo atindele mbongo nga nazo bela batindele mbongo olopesa ngai ozwi mbongo ngo okangi na yango. Oliki monster solo kuta. Hein? Mbongo nanga na sengi nga moko na bengi personne na nga Paris. C'est là ko par exemple on expliquer oti. On ça poser des demandes d'explication par nga. Na bengi personne na nga Paris Kadishu. Ayebisi nga kaza mbongo te. Ne na bengi mwasi na yo. Alobi na nga ke Vela na tudo lokone après yo bengo mo bani nalo bake mbongo wana tinende yo. Mbona obela mutu. L'accent appelle de mec. Quand on doit c'est bon ça va checking on tamba benga ine bazon senda. On doit raison. Soko lingi osenga yeba via poto za pasi elolini. Et donc nenga tikali yemo na poto na oyeba te soko azo s'en sortir ndenge nini. Ale yo ko ma osenga mbongo na kombo na nga. Na mbongo pesote. Na mbongo pesote bali. Oui. Na mbongo oyebike nga zaki na poto. Oyebi. Oyebi bien que nga zaki na poto. Omi mona te mi ta itato mo te tugo ngo mte zombo wana lia. Olia ko na ni sama na tushi. Comme si j'ai na tushi te. Na yebi ke kanto bimba. Ka oni landu ala swela bela na telefone bi yesa ko yako mo sembe ngo sambela te. Ya ngwana ko batira tushi se ngo batira ba kala. Vo panzanga ka sa ka bimba. Quartier mo bimba si ba yebi ke ngana bimba ke na douche boye.
Nazo respecté au makasi. Ya na somo za kama na kitu mungu za. Sio kwa mungu za kusaidia. Ndio. Papa sio kwa sababu kwani. Oni passe pesa la. Mungu la ndana mungu la ndate kwa bi mana douche. Ebite bat bazo se moquer dans poto mobimat. Wasu ne sika o chambo la te. Bat ba commission sujet ya koseka. O commission sujet à moquerie ma chérie. Fatou, s'il te plaît. Moni ata omeminga wapi? Ata ostanga basinga. Non sangote. Nalinga prendre makasi. On m'a prendre mon bal à la famille qui ça c'est la sorcellerie. Mais à niveau supérieur. Ici là. Oh là là, ma chérie, tu es malade. Maman, boni quoi ta babi que miso ngoya yo nzamba pesa ezo mona te. Mama kindoki ezo mona na misu boye. Hein? O mona poto, ezate ko za ko ba film roboye, oye poto na kimukolo no. Do o koli na poto yebi via poto mobali abimi na douche alimwe mama ekomi ontranga ko tumutu na komi na likamba ngo mobali akoti na kata douche awa na poto aki ko bima na Afrique na kikoso mais non na mona tie mama oh muzoba et puis muta bongo okanga mina ye maître Guy chinois motema Sandrine Boluka benga bisinga bifatu est-ce que ta copine est-ce que vous voulez vraiment dire non on dirait comme il déclare que mon baby on dirait tout non bâtir mon PC ma chérie moi c'est qui te comme on tonton on a to kuta nene a craquer yo do tala kando za moi c'est qui to tala kando za mi pende tonda hein et bela beauté za ma pesi est-ce que so sangani na tonton ana yaya obligé de choper la boîte so te kabouye ma chérie je n'arrive pas maman on couvre la broline on a complexe na poso na ye. Oh, yaka to solo la maman mbongo evandiana. Pardon. Moi tout si tant na yo ganga. Faut on a branlé té. Parce que branlé za motema na nganga na motema branlé. Famille kindoki ya famille ya branlé eza branlé té. Pena yebisa yo na yebisa o ke kindoki silati. Na zu mobali na ngana memia ba prière ba passer lo makasi. Ana poto kasi ba église makasi ati. To koti pena ba retraite pour na famille à branlé. Kindoki si là. Te onyo solo balanga so pe mobali okuta na aguna nga te non sango te mo mobali wana obi alingi soka sepe nanga on préfère yo zoyer parce qu'on s'appelle libre na zo occupé donc ya comme mawa nzamba pesi onyo so mo sa koza no na kimia na maboko a branli wa kimia te obali ndoki mobali nona aza pumbwele o ba congolais parce que na kimia bazana tu acceptes oui mais c'est honte de te voir une belle femme comme tu es là, sortir avec quelqu'un qui a Bimazandoki. On a porté dans l'oreille à boire. Très bien. Hein? Non, on a rien. Toi, de ces mots. Ah, on peut pas le sauter. Et puis, on a dit à la minute, on a comme la tout. Parce qu'on a volé la place, qu'on botte un désordre. RDC, qu'on a la place, qu'on botte un désordre. Moi, lakini penda kulia na pasi qu'on botte un désordre. Eh bien, aussi. Tena wewe bata. Kwa ndio hiyo yebo. Bo o ezani. Nini? Tena baba likongo la tu baba. Papa. Ya sandal. Ah, eza sandal sandal on bien. Bilo on va bien. Eza bien. Comme ça bien. Bilo on va bien. Eza bien. Bon appétit. Merci. Quiero quedar. No le van a que la más familia. Papa voulait. Nous allons se bébé, allez nous se. Ah.
Papa, il y a un t'es un bon livre. Hein? Il y a un bon livre. Linga. T'es un bon livre. Oh, vous avez un souvenir. Mais mon frère. Il y a un bon livre. Ah, oyo nde. Oloba oyo. Ezaki oti, umona iko yamuti. Quel est où lire? Oh, papa, oui, je suis un bel Ah, essaye. Merci. Bébé. Rolling. Va me l'amener dans mon colon. Mais dans un bengot. Kwa hizo utika kapoto ye ogeli esila kato. Atozo ne loko temo siki sika ye ogeli kali. Ampesa zo liba misuna bezo ko. Moyo na okipote. Apo zo wale madeso Omoni ba ikuna RDS madeso kwa mama wana mafuta mbili. Hata ulinya bosoko zongi. Princesse s'il te plaît. Chérie, écoute-moi d'abord. Est-ce que tu peux quand même écouter? Tu peux m'écouter même une minute, chérie. Écoute-moi même pour une minute. Princesse, s'il te plaît, chérie. Laisse-moi, c'est quoi ça tu veux faire tomber? Je vais t'expliquer. Qu'est-ce que je vais m'expliquer quoi? Tu peux m'écouter d'abord, d'accord? Écoute, c'est vrai que ça nous passe. Ce n'est pas vrai. Ce sont des amis. On est souvent ensemble, mais moi je ne suis pas pratiquant de ça. Vous voyez, et pour mesures de sécurité puis des renseignements, c'est pourquoi la police est saisie, mais là, une fois que j'arrive à Paris, je vais décanter la situation. Hein? Attends. Attends, chérie, tu vois que comme la police, comme le document sur Ibungi, mais je voulais juste que au PS, dans 2 jours, je peux même accélérer les démarches. Là, c'est déclaré déjà perte sur le document. Je sais qu'il va pas bloquer en gros. Et là, sur la bénéficie passeport, j'ai la facilité pour y avoir aussi une. Chérie, s'il te plaît, écoute. Princesse. Emelenze mwana RDS kolia pasi kobota na désordre. Oyebele bongo Nakobeta bino bobeta porta. Na poto kobota za mbongo. Roli. Yozo na bana bongo. Ngai nam na botita, tata mwasi na botita. Roli ngana botika mo. Yozo aki wati na betrienne. Bien agilé. Popote ozalaki nazokamwa etindaka ata kutu kobenga pamba obengaka te efana ozalaka kuna libela na kamwa ndenge okomisa na afrika wana fana ovalaka na poto kuna ozwaki lola te erreur osala nde yango wana oyo kobimela na dushe nayebi te moto abimisako na dushe soki azala mayele te fana obimela na kalamu mpenza omona babido ndenge tona na kalamu na bambwa epola ndenge elekaka wenga na apprécie moto wana mais ozobimelaka na dushe asalaki eloko te papa ozoyeba bato te nayebi te soki poto ozalaki soki ozalaki ata kutu bato bazalaka na chine batindaka eloko yo otindaka eloko te obengaka moto te famille ata tolingi kokipe te ozalaka yo na yo lelo se retrouve na afrika demora masuwa kwaza na chance te bana nyonso baburiki na baburiki nini ko yango yelaki ozanga moto ozotalelewa obi masuwa kwaza na mali chance yango nobota bato na nyama nini bakozobota bibidele nyonso baoyo bakudendi dakar ya mikuse bazali baoyo bazanga miso bazali oyo bakimisi babwakisi eyeli oyo nga na se retrouver na Congo donc mpo na bino esa bino plaisir makasi. Ah bon? Ah donc tata moi c'est ce que bino boyebi eyeli oyo nga na yeli okanya ndoyi je t'aime frère chérie. Dans mon nom, on a fait ça, s'il te plaît, chérie.
au nom de l'amour. Ce copé, ça m'a juste strict $1000 dans la démarche, dans la Paris, et puis je vais récupérer tous mes biens. Quoi? Omar, tu as un problème de la tête? Hein? Si tu as un problème de la tête, il va te faire soigner, ok? Et regarde-moi, Omar. On va l'accent nini vraiment. T'es confus comme on a hein? Aventurier, oui. On s'est vraiment aventurier. Ouais, il a vu que nous avons salgé. Tu sais que la princesse, la moine king, on va s'accorder, ok? Le quoi bon, on est uni, soit disait moi je m'en fous. Oublie-moi. Ne m'appelle plus, ok? N'importe quoi. yayo na mema na yeteka ta na mboka ekozo kipuka moko namona yela ki papa na bien soki yayo moko yaka deja tambo ko to yo mwana ko minde nzambe aza kolingo tala oyo mpe lisusu o inutile soki otema kotrante na famille osana ngai na bono ngati nga pete mutu napekisaki yo bota te yo ezala mbala suka oloba makambo mama nakalukaka bandoki balukaka na suka longa tata mwasi ozo bandi mabe te tata mwasi yo moni te ndenge yo ye ofinga nga mabe ofinga pe denga ye mabele tala lola yoka mwana na boti akondane nga yo mpona nga na bebi sote mwana azofinga ngai na bota te yo ndimi tata mwasi po yo moto bandi mabe Broli zonga poto batala zonga poto batala Broli, mwana osakana na misu na yo. Osakana na misu na loko semi balto. Aza mwa muke. Isa lini. Broli, zonga poto batala yo. Baba mutana tata mwasi na yote na tata mwasi. Na bota na tata na yote. Makambo nyonso. Avec effet. Loka nga na ina kisasa. Olingo loka nga suna kende na kufa. Nakota na sama bele. Tata mwasi loba nzamba zate. Ngai na ozonga ka poto. Ozonga to. Lobi yenza nzamba zate. Tango nzambe babengana kwa mwana kitike nzambe ke yo. Ubino boka tene makamna bino bosali ndem teza esali ke nazonga kisasa. Eza volonté nzambe ndem talinga ke za. Nyonso wana eza sanze peta. Zonga poto batala. Sona pele susu ko abota te tolia yele. Tolia yele. Uda ba mboka. Soso na tolia lelo. Kela. Na opeki soso kate. Yo commence ba blague nanga. Bonga seni bo. Moi seni. Ba jeto na bokela nani? Mais asa coconut. Tambo. Yo faut marquer coconut respect. Bazobota te foko boma ye. Ba boma ye. Mbata na mukongo. Mais soso pembe ya suka pembe so azobota te fo ba boma ye. Yo muto mona ye te ka soso pembe yo mona. Kasi yo ndolo bi bonga la mona. Longwa. na fa ntse papa na soyi na papa yali kama nyongo te nde mokoma ke no bino mibale oya asimbi oyo esala bien te ya na soyi na papa soki aza na nyongo na yo to oza nyongo na ye bosilana na ndenge moko ya kale bosilana na ndenge moko ya bien mpo boza bakamarade yo na ye na papa awawa oyeba ndenge osilana ozala na moninga afuti yango ngai eza na ngai na likambo na yo mokebe na diambwange kala na pi
Ah. Kana la fille. On aime pas pourquoi. Ça Marisa. Tala, yona ukitaka kwa wazee kwa mutalipo mali kana full. Faites attention. Yone liboma mtumalamu. Na yona bishona na zama mtumalamu. Bon. Évidemment. Usuma bitu bafeli bezo solo lakini liboma ulimutaka wewe sere liboma. Baliaka biloko na bato te. Baliaka bena mpuku. Bampo, mpongo te kokula mpo. Kama tete nwako. Videbe. Haya zona mbongo na yuti. Moni, nadhani nyongo na te preba nene mimi mwana, utala ndenge na sa kupesha mbongo na yeye. Papa, moi go décider les $5. Dawa ya mbongo. Yolo kolo pressing ambongo ngabe na kongo tila teke yuko kena likamo na ngai yuko kusanga kaka si shall make you china mno ko sina wi ko sina na bala mo ko se kate Videl ayo merci wala ko sina ni Jim asali Yango mabejole kawa. asali yoni asali Ika mwana ngako seka yena tata ye abi masali Bana ni sanga mabe. Dumba nana tubaya. asali Bana ni bonjo pesa na. Bonjo pesa na bana ni. Aya pesa. Amonu yo. Ah, sei. Alisana hivi ngana wasema tu. Lika pediane kayono ngati. Hii ngara sura tata yeso bengana mwana sali yeso bengana. Mwana sali. Sanga ngobe. Kiba. Tala yo. Tala mama munu. Atuma be. Et c'est une fille que j'ai beaucoup aimée. Et puis là, nous avons bien compliqué. Et là, du coup, je n'ai pas compris comment la princesse va changer. La princesse Aline Soukouka été mon papa. Na benga princesse Aline a la téléphone. Ah bon? Et l'appel Nangaï a rejeté en haut. Et c'est pourquoi na sengi na Fanny le rôle entier en bolaye. Na ya tout le monde na bin ensemble. Boumeko eko solane na misu na bino peut-être akoyo kata bino. Azo rejeté l'appel. Non, Aliko ya mangali susute. Aya onde ko rejeté. Ko rejeté. Ah. Donc boaka. Ah dans le princesse. Donc en fait problème ezali. Comme ezali ndenge na yeboye parmi mes économies on est à Guinée. Princesse a une grande partie. Il y a beaucoup de monde à Guinée. Depuis quand? C'est vraiment longue histoire. Makambo na omona nayebi te naoyeba te so nasala nini nazoyeba te elo nini onga nasala moshe so nabeteli yo histoire nini naseretrouve na kisasa oyo ondima te elekela yo moshe okoimagine nakota na bouche na poto nasukuli nasilisi ndenge ezalaka kaka opangwisa mai napangwisa mai natie file elongo nazopangwisa mai naseretrouva na douche na kisasa na kikoso donc nazoyeba te nazala nini naoyeba te Broli so na comprendre o bien donc ndenge oza wana donc oyeki te Nai princess. Leka awa. Lexa. Comment se porter
Mata ina biso te. Princesse. Princesse. Mbongo, une grande part. Ya mbongo. Ya Oma, eza wapi? Oche wapi? Oliela nani? Mama te yomo. Atanga mokumi. Arwini. Arwini. Siko yo oyene akwani papa. Fanny. Boyende koswana na lopangu nanga. Eloko nini esilaka te. Soki princesse aboyi papa. Andimaki yo. Soki lelo aboyi. Botika ye. Aza libre. Est-ce que un camarade m'appelle? Avant de venir chez nous, il faut m'appeler d'abord. On a mon dos, c'est pas sauté. Mosika ya ngola yo uti. Oyeka kapona likamba princesse Naoma. Yo poza mwasi soyet. Ya ko préparer ko ya kisasa na volonté na ngate. Expliquer yo na kota ina dishi na sokola na sele ko na kisasa. Bon to no tala okoye. Oya na yo kwa ndengo zali na tala boyo na ndo mona na photo. Ndo mona na photo na ba WhatsApp na ba kilo na ko. Na ibate musala. Oli, mon frère. Moi, si la ngana ndazo bate soki a comprendre que na bate mukolongo azaki ndenge nini tanga comprendre que yim natika moi si la salle à manger a ose la ngana déjeuner na kende musala na koti na douche na sokoli na se retrouver na kisasa ningo mo na ngaboye nina volonté na ngate Oli bai ningo tika biso na kindi ngai na mo sana ngana de koko yo. Normalement, Sambela n'est pas prophète, Enoch Ndemba. Moutamemanga kuna, grand frère Nanga de Bola de Bundes. Avazonga, États-Unis, Yene Moutatika Makuna. On lit. Dans ma mou, ils sont spirituels. Ils sont normalité, dans la réalité. Et comme ça, les matis. En réalité, ils sont le roi Ngaïne, non, t'es comme ça. Awa, donc ils se retrouvent, ils sont pas de sauce. Le mambo, je suis pas prière. Mais il était place, il y a tout le monde qui là, mon frère. Pour ceux qui l'ont pas mouquité ou tout ça, on a mis sur la débat, on s'en met là. Voilà. Dans votre téléphone, dans tout ma prophète, vous suivez tout bien à ta pasteur, vous suivez un nom pasteur. Vous suivez un nom pasteur. Vous suivez un nom pasteur. Vous suivez un pour il est les cas, pour essayer les éléments. Donc, dans son téléphone, tu veux gagner un petit peu de temps. Soit la case de vente. Mais on est là dans tous ces années. Omar a besoin de bolingo et ça crise. A besoin de moi si. Princesse n'a pas eu beaucoup. Les gars pas mal. Les gars. Omar, Fanny, maman. Omar a besoin de princesse. Princesse a ça a besoin Omar le cola mobali. Et là c'est raison yo tout nanga. Bosolo la kit. Bosolo qui na yo moko lobi bosolo qui a boyi na. Explication exactement. Comment on a déjà expliqué. Nous expliquer comment pour yo. Princesse c'est nini? Princesse. Yo bu yo man. Ubu yo man. Na yo so a shari yo. No bu yo man. Na linga ko mar. Mais na yo découvrir que ça frontier. Yo na se méfier na se méfier na lingi souté. La ligne n'a pas été c'est le nom au mal. C'est ce côté l'aventurier. Il faut ça sur le côté. On a sur le côté moi na zane na. Ako vivre ndeni. Non la tandenge ni. Ba bicho minene bona na somba. On sur le côté. On sur le côté. Okomi chez moi na commerce na yo. Responsable na ngana yo. Yes. Bicho mtubuti. Ko linganga te. Aba linganga te oui. Ko lingi ba kananga na kufa. Yebi te moi mobile oyo. Ba tukani ba ninga na yepo akoteka drogue. Parce que bazwa ki bazipe na ngai. Donc lingi fina me kufa. Yo ça va non, faut pas dire ça, princesse. Je refuse. C'est ma personnalité. Papa, agane kutu na ngima me drogue te. Agane ngamo na mela kangu me drogue. Oyo ki nenga lobby. Dernier mon eza je refuse. Je vais te la drogue, ma belle. Pourquoi elle n'est pas mais cher. Fanny pas à moi. Maman, ka princesse kaka. Ah, tu es au bêtise. Maman, tu vas aller bon. Il faut que tu kaka god. Il y a la famille passe, la famille. C'est fou. Mais oui, Omar. Bunda bitumba na yo. Oui, Omar, oja féliciter. Drogue ringa maite bangunyo shubato bemela ka drogue baja ka charité yo ja propre ndenge papa za lokuta za lokuta ya solote
J'ai le côté. Boutel m'a mis nous là, voilà. Bimala yote. Kende, tu vois. Tu vois, il y a sur la drogue. Abima. Abima. Bayo. Comment t'as oublié la robe comme là, Chichi. Après, c'est la 5e chichi. Yo do kawa chichi. Esa amba ma o. Maman yo me sing. So chichi la sa. Ah, chin. C'est dans qui chinois. Ah, so qui chin. Yo mo zo ka. Chin. Et là on est en il y a bien un sens ni. La 4 langues nationales na mboka. Ni to la ki Congo. So c'est Swahili, Chiluba. Chin et Ruta. Il y a un peu ça qui y a qui chinois. Il y a Baluba. Ah, Mela dans la lingala. Mela. Pierrot na sai mabende na vai na yo. Pierrot, pour na peso contact na coquette ngo finga chiche ya Baluba. Et on muté mabe. Ça tombe bien. Sola ndeme mikolo ba sola pena na manqué yo. Na manka ba tu papa manga. Pardon. Yeah. Yo mutu nga comprendre. Yo ndo sana yo comprendre nga bien koleka mwasi. Comprendre? Esa yi. On comprend? Oza? Hein? Esa yi. Bon. Nga bino bosala ke nga leo na contact là sur la coquette. Vous comprenez? Et là, on a sepeli na nasa non merci parce que les lots finalement donc est déjà na chute. Mais à travers bino temps bosala ke vous savez que ah pour le 6e fois. Pour le bosala mabe. Mabe ni obiso sel poto fa. Parce que yo bi elashi mela. nasengi merci alors liboso ya mibale les années nana posa siko nde bino bosunganga po batu ba na relais donc il dit transitivité nde baloba donc bino bosona coquette bien et sunganga pe on comprendre na sens nini pour solo ngana coquette ngana lo wane kili oh lo wane naki ne makuna mboka ne kuna lwana na lwana ndimeo nani mate pansala na boni wala mamesa ulo mto sa copte ona maele ulo to so libo ete ona maele tate ti a insulte on anete tambola na ye to memoral oli mo biso to zero te to zero te bosoke oui biso tambola memoral on soit kutu to soit te biso tambola memoral c'est no pulunga na sepelu te on a bien kamala yo ndimi mimelo bio wangani sikonga e bon tika tindela ngambo comment tindela ngambo te kokati banake na lwanda bopesa numéro ne yaka lisolo na sens que na senge ba pardon na talise mambo le kana spiritualité kabi fo muto yo ema amnya sano sambo ah on sait quand vous bâtissez on sait quand on s'en va coquette on s'en va na ta côte on ça déjà on on se pas coquette bien abi na piro poussa na yana lufu ngana futa bien na mbongo na ngana na kangisa na kena loke na lufu boy apesa ba gazoza na ba kumba kuka si on nezana yo si ba uka basi nezana utelisona sima luau comme on ja kuka nezana na abinda sima luau kasi yana bi coquette na singaki basi ma wow de façon que après ça m'a que kuka pona so ko pamba te ba na fabrique c'est les boss américains azala fabrique c'est aza imbongo ti to change avec boy na moni na moshi na ti na moi penza on soit imbongo chichi o ba pulu lo ba na chichi mela otinga na uso mbongo manga na bo pesa bino ngako sala ngo bosu ngako yake na ngola na bo panda kata mino nani loko mona ngo pe bino zelo mais on me sou ben on peut vendredi donc non c'est mo ba mi na musala nga so aba fati et mon a sauté ba 100 francs tambola nyonso ba échange nyonso 100 francs mon a question na pesi bino uda valeur et écoute lo asu na sukula mutu comme 5 ko ila tika na 100 francs et 600 francs solo et ça lo bien ko lande te ça lo bien elika so za na on mais biso so fati na bi ba 100 francs on perd dans chichi ya solo na coquette on angola na non benga ululu on perd de bwendeni na perde na juste 100 francs yo en bien 100 francs ulo kizengi mimi na pa mamu na pesa ya mabe ça kizengi mimi poto mana kulimi akulo kelonga 18h mimi ngo akuko ngati mimi oli ngake na ngai oza aya d'accord
So quel Luanda, Non, excusez-moi. Téléphone, elle, non, je fonds le sirété, je fonds le sirété. Hein? Je me sais, c'est jouinga, tu y connais. Mais nani, il fallait nous tourner sur la papa, Laura Mantuila, Madame l'Argent, là, à Londres. Laura Mantuila, Madame l'Argent. Madame l'Argent. Madame la Tortique, Madame l'Argent. T'es là, moi, c'est moi, on a là, c'est quoi, Madame l'Argent. Laura Mantuila. T'es Laura Mantuila, Madame l'Argent. Comment vous savez? Laura Mantuila, Madame l'Argent. La tortille. Papa, je toujours sur. Donc, papa, on s'est comporté mal. Moi aussi, moi aussi. Donc, bon, on va aller à mais on a commis qu'on s'est soucié trop qu'on les cahiers mon colo moi aussi. Donc, décision na yé finale les accords maman qui t'enda. Avec nous voir dans CNPP. Est-ce que c'est normal vraiment? CNPP, j'approche pas ton bon ma va oui. Et Andy, je connais la famille wana nda kwa zote rejeni. Soin ça tata le bien trop yeli. Te kosoni sana yete papa maswaka. Olingo zo pa mais to ndengeni. Ache. Koza master na yo. Ache. Là tu tentes de solver nos problèmes oyo. Merci les paroles. Il y a les joueurs parole na moi na yo homme sérieux. Mais uzana et lokuti. Wana yebani. Yenenge na yo na ba wana au fini même yo bino buzaka kelo kuzaka tine bino zaka moi autorité mais autorité ngo buzana problème exact ça c'est oh ça va chérie hey c'est que c'est la bonne roi qui s'aime oh c'est ce beau ça là oh. Princesse, ngai. Yo nani? Boli tu sevo? Omilinga ke? Ngam ndo tindelo bambongo to ngazali na poto. Boselinga. Sali nini? Ongo sa publicité mbongo tindelanga. Te, yebisanga kasi mo bato batindela bato mbongo loka ba Charlie Malula. Te ba ba lo baki batindelanga tindela comme mbongo princesse ba sango publicité. Otemza na moyi, et passe na okele. C'est quoi ça avec toi? Mais Charlie Malula so ba tindela mbongo bazaka na mobali na José de Londres. Nga tozaka twando sana bango. Nazotindela mbongo na Western Union, nazotindela mbongo par-ci par-là, lelo bosalinga. C'est quoi c'est non thème, c'est non banderole? Non chérie, écoute, c'est toi. Chérie, non, Obela. Peut-être les choses au Bossana, tu vois. Tu sais que princesse, on a ces là qui n'a eu parce que tu vois, tous les quartiers mon corps et puis la CP là qui n'a eu tous à la cas et aussi là qui n'a pas na kin bon. Dès na moni yo ça ne dérange pas. On peut continuer. Ozana kino yaki ndenge nini poni mino bato bimana kikoso ozana sel de ben na poto obimina kikoso poni bozala bon hein tala so na problème amutu kende ba soigner yo OK so moninga nzela no lenga ko temisanga na divagation te na mwasi na ote po benga chéri loko kangilanga lo msino le kanzia mutanga lulanga oyo kangilanga ba chance nanga ta ba branli excuse-moi alors excuse-moi moninga plus jamais sur le moninga na oleka otelemisa ngo sanga de bêtises OK eloni nango esila te eloni esila te obalanga olatanga pete na mwasi na o mon frère nga nayebisaka déjà likambo soki papa zolinga mama akende sen pepe c'est pas un problème mais nga na tosala débat nango namonaki ntina moko susu te ya kosala nini ya koinsiste mpona koyebisa yo tika papa sala oyo eza volonté na ye mais tellement comme on a un niveau il y a papa qui est sur la naie à garder problème est mais il faut tant la nan on a mon élo papa nous ça là et malade et ça pour maman na bino abonga il peut pas vous jakulu ba ja hôpital non
Oui, papa na butali. Sikoyo yo za kuboya CNPP. Seke ba mema ine loko yo pe fungwa me ba de maboma telema. Akende telema. Christian Luka qui habite maintenant et où mais là hein alika maman na ngato kabwana tamuke koseka te na oseka te na imera oseka te nazo ebisa yo na ye opesa muninga ni rapport bon ngai tikali mukie na manquer respect bon je vous dis Yo, et si vous avez ka film bolo yang sisi bolo yang. Utaya déjà film ngo. Mwana tala sozulinga utia musapi na sima oyoka soluwa na mnu na jamu musapi na sima te yo zoli bosimba umanke tatene yo pesa camarade na yo respect et pesa y rapport que ngai soki a continuer na ko manquer respect na autant à gauche à droite et puis ça a manqué papa papa camarade na manqué payo c'est facile oui fâché c'est facile maman na kende na boy CNPP ozola tsanga si telema si c'est telema bon ça va na longoli telema akende na vuanda na longoli telema longoli telema jamais non déborder te so ko manqué papa na yo na papa na ngati oyo c'est un conseil pour akena solo la kuna ezata keno comment ba niveau keno o yo mo ni teke pas compliqué nga na femme de nuit na yo mo mona teke na o lukanga na WhatsApp mona nga sauter na bloquer yo na WhatsApp na bloquer na imo na bloquer na Facebook na mona nga c'est quoi ça on va intimider nga ni na ngo trafic likambo le biana c'est pas un peu carton ouais na ngote et donc tu dépend de carte mobile yo reste que ce soit la première et la dernière fois que nous avons tambo na nga donc pas fiston malula immortel na ko zambongo na nga o tem tongo samba bêtise mabeka so liambo na ngati me lo liambo yango kanganga na bando kende na ndo na kenda kayu 4 mais pour la tinde de loka mbongo mawe baninga baya ata na refoulé ba refoulé yosko oui na bito na avion nini na nzete oyo nini obeta pe lisolo ke na ya nini yo ya na avion nini yo oya na nzete to na poso nguba to wapi poso na pe ba te au cerveau mona kata kin et puis wapi na kikoso il faut lela branli il faut lela maloba nyonso ndolo bananga ezali nde ndolo bananga chérie je t'aime beaucoup pour toi sans toi je ne peux pas ezala bongo pourquoi bien faire na lobango papa na biso ma viokela linga ko mingi je sais très bien ezala le mot français nous ba mot français on peut s'arrêter sous kande on est type nga français na non même pas ta o ya ta na avion te a certes va na kina ki koso il faut lukama délivrance vie on est tant que sikoyo mukolo kona moni bulingo tianga musapina ninyo bulimwa bino mbale bulimwa na lubi bulimwa mutute kubenga ngati yoki pardon parfois dans le bima bekasi na rectifier ba ngai o manque ma fâché excusez nga te est-ce que shooter film yang sisi bolo ya manque te na bin na koki donc ezelo na go salate oyebi kokola na nga bien fâché papa sola na camarade na yo moi c'est yati kala wana bonga na permettre na mango te vie mais ka bima na palion ati nyosho lo be kotate bolimo non le bango ba pexé na balolengi nyonso ba pexé soki to solo ngaya tata na yo mais yo na ye bolimo solo na ye luka o taliseki a moi sine avant na parler quelque soit qui boma na ye combien avant na parler combien de ça sert banana la sédoise rabenga écoute partir à Londres rabenga papa vite de loin si comme moi je na vanda va chaper si sur rapport non yo kakate yo usoma tala kombu ya moto yo lubaka nana la sédoise double nationalité cassette nana la sédoise yemta sédoura kamibali ya batu tala kombo asédoura kamibali ya batu double nationalité donc akoko que les sédoise ezabita ya pas payer bon on est ça va tenir ça pour bien sa réputation ya papa na so on ça va tenir son sisi na oyo yebisi olongo na oyo yebisi na oyo oui que petit oyo j'ai poli oli ubanda na ngai camarade ya tata na bilonge me po banda tete na soki na sédoise double nationalité mutazana yeba nationalité mibele soka za décime pe yebite tala petit j'ai poli dis-moi papa ena bien papa de fois ya matena ngambi ngana ya sima
na l'équipe à ma femme délai c'est dans côté ça pour na bibi ba fâché les oiseaux les mêmes images les bateaux et oh qui m'a été Christian qui m'a été la mission ba fâché bon awa tina memi epa papa po eza pena père spirituel na ngai yo moko oyebi mambo oyo elekeli yo ya kobeta lisolo eza te ozela papa aya oexplike orelate histoire nyonso ngai naza camarade no natikalaki ya na kini malgré basouffrance tondo regrette kaka onli tous ces voneni ozobenga biso bandeko nete bacamarade nete y compris na Facebook to kota to solo no bo répondra te na trouver que on normal siko eloko etona kingaka par rapport ya koyoka ba situation nyonso to pa bande ko nyonso frère ça va allez comment vous allez bonjour mon frère ça va na osamela vanda yamona na zubino mwata ngile tobondeli kolo merci na kolia na bandeko kati na esika yawe etika molimo mocentre na yo azala au centre ya masolo nyonso tokosolola kati na esika milimo nyonso evanda kimia bongo molimo na yo adondwa kati na lisonkolo na kombo kitoko na yesu masiya nde na amen boni frère babin Madame Pasteur, ami na ngai branli au solene na téléphone. Ah oui, azalaki na poto. Oui. Ah boni frère. OK pasteur. Na téléphone to solo la kipenda kitoko mingi. Est-ce que possibilité ça? Ça va bien. Signe seulement si au côté kabiso to solo la nai. Oui papa. Hein? Oui. Merci beaucoup papa. Ko relater ngai solo des amis. ezolekela nga nazokomprendre te de douche na poto kose retrouve na Kinshasa na kikoso donc nazoyeba te soki voilà ndeko bonli ntango obetela ye nga lisolo na yo na téléphone j'avais compris qu'il y a eu des antécédents